C'est parti, mesdames et messieurs. Merci encore Nandenge. Vous avez branché sur 3 W sur Congo. Toujours dans nous sommes là sur le c'est que toujours bête avec ma solitaire politique et mon cannabis. Et puis meeting il y a la mouka et c'est pour susciter toujours un débat autour surtout il y a meeting Ndenge Nekaki Ndenge Martin Fayulu continue toujours à utiliser des mots où ils ont pour arranger ils ont pour se payer ça des bandeko ya cash et voilà. La Mouka aussi est comme une plateforme politique et une plateforme électorale. Ni Nyamonoma et que ça à venir il y a la Mouka et que ça va se maintenir, va se maintenir ensemble jusqu'à ce que va désigner les porte-parole et opposition. Tu as pas pour Mike Mukeba et tout sur l'année en ce qui concerne l'avenir. Il y a la Mouka et puis Mike Mukeba et Azanga qui peut pour sa position par rapport il y a des affaires à cadre et ensemble nous va claquer déjà la porte nous jusqu'à présent parce qu'on peut sa position par rapport à la plateforme la Mouka nous va contrairement surtout dans le plateforme politique beaucoup va claquer la porte nous va ça la opposition n'a fait ce qui est boni Mike Mukeba a ce Kanisa pour venir et ensemble dans la Mouka. Mike Mukeba a recadré Weranson par rapport à Weranson et dans la politique et puis ça qui kanda il y a Bafan, il y a maison mère, bureau de Weranson, il y a critiquer Melo et il ça va réponse à répondre à je vous laisse suivre. C'est qu'a été notre entretien avec Mike Mukeba. Bonjour, honorable. Oh. Bon, oui, voilà, en tout cas, tout est sur le monde. Makambotali politique en Bokanabiso. Et avant tout, tout est dans solo politique. Nous avons concernant toujours la Lingwala pour perdre un de votre narrant ya musicien na biso moto munene Lutumba Simaro na habité rolo bana ndenge nous avons mwana isangi na ye ko kolela gana mwana isangi nous avons mwana papa Lutumba akoli wana isangi na wana mwana mokolo makasi na yebi malamu na yebi bana na ye na yebi pasi bakoloka bana na ye moko aza kulutu moko aza moninga na ngai leki Zizi Lutumba c'est la condoléance Zizi oyanga ya motema za makasi kwa mobali na JC Jean-Claude oyo mwana liboso na occupé pasi na motema pona mama Kelani kaboli mawana bango na ubi tenkolo alengisa bango baza makasi nenga boyando bana kisa bana lingwana bana kisasa na bana ya Congo ni kamo bato ko banga est-ce que on kotamba bato bina ngana na matisi ki ko invité pona tia Mukeba plaire plein de tomba ba biso yo comment débusser ya lingwa bina bino te na ko matisa yango te okingai na ko matisa yango te kolela moto ya kanote bizalela mabe o beaucoup mina on a kisasa esengeli te esida na aka na kokenda na campagne awa ba ko tsomoto akufi candidat ya tie Mukeba songolo player le ba de la resu ba tote ba kita na tikala kosala yango te na boya yango na ko ndo kosa ba tote o ba benga ka lokota français exhibitionnisme ko ngota disate yo moto na passe ko le ka batonyo so na campagne na saki on te na boya ki yango po eza no puta sika o pe na kosala yango te motonyo so la muka zuki tende elamba mati ki ro pe na bo bisate mbala sima bizali wanto ko kata yango po na engumba kisasa ndenge to kosamusa soko lingo sa publicité eloko nyonso lingo matisa likolo okofute engumba kisasa mbongo to kokata makambo ne kosila soko songolo pakala kufi na baba na o bana ya ba ko le okofuta mbongo bula matali na posa na solo kasi pona oya papa Lutumba na bina komatisa te bizali ya bina mabe bokumanga na ngote to ye pona kokongola Congo botu kokosa bato Mukeba ya matisité et dakomatisa yango te et la écrité de beaucoup matisa ko ngo bandi ngo bani yondo za ma ko le batonyoso bule matali ye moko ase atie ba pana mine biskan se kokite bizaina bino mabe wana to kolongola ona kisasa kala tozaka ko le la batonde wana o kamati o batisi ke tendi likolo boyebi tete nyonso eza nkoma o
oyo ya libanda bafutela ngo bula matali mbongo bokufutaka mbongo bitendi wala basi voilà ekokata na bizaleli wana nakolela papa na motema nana tina kolanda bizaleli to mabe oyo bula matali ya kokata soko mobu esi tokati yango te assemblée problème mobu ekoya bokotiaka yango esuta mobeko montolobi te soko donc bakotiaka yango mais il faut pas payer bafuta mbongo na l'état il faut futa na ville à Kinshasa bakobanda kofuta yango. Voilà, alors Mike Nkebato, honorable Tobetana Masoledari politique, restructuration, il y a la Mouka et Salamaki, et l'on plateforme électorale, les lois commis plateforme politique, Yomoni Nengemini, Ndenge ba changer, Ndenge ba changer yango. Badongo miso nyonso baba ete tokoka bwana. Na sepeli na kumisi bakambi na biso bakonza miso la Mouka na bwanya oyo balakisi. Bolingo ya Congo batie Congo liboso. Basali liboke ya malamu ekomi plateforme politique. Bato bakotuna na mokonzi moko sanza misato bokobosela ka malonga na yano libango tozaka na dynamique de l'opposition. Voilà. Ezaka mokonzi moko aosala sanza moko. Dynamique de l'opposition ya moto sukisa kabila te. Na mobuko to mibale na mais sort na ngo to binenge sukaka et ali liboka politique wa beza na momentané suke kokufa. Kasi tango yaka bomo esaka musate. Yango moto tongisi kabila simate makambo taibo électoral mobeko na mapolamia mabe walinga kati ya pozo bokonzi ya seko na seko. Et alaka mokonzi moko ayi asali sanza moko mosu sanza ekoki. Na sanza misato poto sa mosala ya kobongo la Kongo oyo ko boya te bato bana bokonzo ya kanyaka o IDPS ako bela taili ngumba ya mbongwana akebosama na ba o bana IDPS ba ko bela ba miyibi tango Félix amaki bana ba akena ko sa meeting de changer ba yembela ki ete o vandi na miyibi ba yebisi akamwana bango ba mec Mkebaye honorable na soki na kosi na to fongoli parenthèse ya ndeko fongoli parenthèse ya IDPS ba sangana na bango mena kao tozana ngoyo. Il fallait créer une position. Nalingi na suanga yo bato bayebaka te. Bato bakotuna nga motuna na zo banda siko lisolo wana ko bimisa. Soko fa la zoka mai mabokonzi kabia nga ngana te. Même si toi qui na mayele ya kosa. Na ka bato IDPS soko bango bato IDPS ba ko ka politique te ba ko bimisa mayele te. Etali bango biso zoki na mayele ya kosa. Eloko ali boso soko fa la zoki so bandimaki. Basala côté bayiba bakindo pesa moto mosusu nanga lobi Fayulu eli président kaka Fayulu comme président fala ngai pesa nanga tika makambo ya ba législative nationale na ba données électroniques eloko eboso tonga to saengwa tonga to nanga zela zo ngonga mobima ta sanza moko pour bimisa législative nationale na comptage manuel omoni mayele to adina mo soko pe boko kokate bo banza tete batoso ba ko bino ba ko tune bongo soko ya le kaka tonga eloko ali boso dans sa déclaration. Aïbisi nanga tika ba donner le oyebite ba bimisa motuya ya députation provinciale na nationale na données électroniques. Et si ka to kana ki nanga tenge senga sa comptage manuel moko nanga bimisi législative nationale. Na ba centre de compilation na no bandi ataka otanga ta lokasa moko te législative nationale. Et loko ali boso fa ya ka sa gabisi nanga tika eloko wana tokosala yango comptage manuel tonga tozwa ta sanza mo tango tonga kosala comptage manuel tango tonga tosala comptage manuel FCC nga bima na majorité ya lokuto aza nango mayele moko na pesi bino yango wana nakobakisa bino na mibale oyo tonga tosala nsima mpo botunaka na ngao yanoya te naye koyebisa bino oyo tonga tosala biso toa na bongo toa na mayele mpona kobongola Kongo mpona kokanga nzela bamiyibi na pesi bino mayele moko yango botunaka motuna naka motuna mikosenga na te na kosenga bitaba to bakoyebe kotongo to sami mayele liboso na pesi bino soko yembala sima tunanga na kopesa bino mayele mibale. OK, voilà, prochainement là tout ça on a la muka de tout bando ba rectifie donc changement ça l'année longue plateforme électorale comme une plateforme politique mais tout sentir c'est comme si ndenge no biona ezaka dans le cadre de la dynamique ezalaki ndenge yo tsolo bawa pour ça la pression contre gouvernement ou mettre moni il y a quelques cadres ça contre puis quitter ezali moto oyo balongwe moto liboso tanga inga ezali Adam Bombolo ye moto bandaki potopoto oyo tango batiaka Fayulu ye moto liboso ya kobate Fayulu akokate amoke
na tuna ka motuna tango ya kenda ka zaka candidat président na 2011 aka monene Bemba bengani MSA bengani atie moto makasi take na suka aka monene bonyo ko balika bo so balole lo yango moko zange ya poto bango ye moto ali boso moto so ka okenda ke ye moto ali boso bandi yango déjà akenda na ye na ebiso lingo ba na ensemble na sina bisika tumbi na lembi mokonzi aka boete mokonzi ba yoga na Katumbi naza ko ebisa Katumbi ba comme la divergence ya wesenga longo na ko ebisa Katumbi mokonzi aka boete so kwa ko ba bolingo mane ko panza moto na mabokenda akozwa njana lingo ba aka boete moto alo baboy o alo baboy esika bosi bozu nzela ya kotambusa lingo ezakate lelo ba kiumbe bazana discours na bango malembe muyambo pe discours na yango na ko biso esengeli mokonzi bisa bakenda so ba sepeli na njela ya lingo mbate ai bisa bango bakenda okinga inde mokonzi akabongo te okotika o alo babwatika sika bao bako bunda nzela so basani pasho ko sa mo motema lingo bana so ekebo ko moko mosumu ke ba ipakena l'erreur il fallait créer parti politique ata ça qui parti politique o ezali coalition ata ça qui parti politique ndenge boto o ok na nzaki akoyebisa bango te nzela nanga yango o alingi takenda na kyungu akoloba kyungu alonga ensemble te mikolo lekia yo yebi yango te tango alongo ba yebo kitana na nani na Christian Mwando yebi yango te azonga mokoli na nzani Lingomba ngokomi nango lokwa ndako bangulube bo babenga lokota français ponché lingomba ni bo mokonzi bo tiki lingomba kenda boye ya mawa mingi Moïse Katumbi c'est pas normal biso to ko bunda to mitumbi mbeka ko nyoko mapona etumba o teba to mosusu so ba yeba ba ko sakana bango na lingomba moko mosunga pe na la muka kena ngai na moko na ebisio donc yo mozo mona que non ça ne va pas na kata au niveau ya ensemble ngana ya ne tumba moto benga ne tumba te okingai na ele etumba moto te na sima moto ngana etumba pona Kongo bonga soko ekobi boye na ebiso moko muso ya okutanga na ebiso na kasuna na mbana na sina lobiam eko umela esute oya kosakana bato bana Kongo ba ko nyoko ma tozana lingom boko wela ko doza bokonje pa Félix bokonje ni Félix ana soko pe bwana posa ko tomo bokenda nani apekisi bimi na tuna bango siko sangisa bango so batata wana sangisa bango bakenda bavandisa Félix na IDPS basala alliance batia mona lokasa ba komani qu'est-ce qu'ils vont écrire nous allons créer quelle coalition avec Félix poto bani Félix a une alliance na ya ko bomba te yango wana na Kabila bango wana ba uti ko komisa yango penza ya pole na assemblée nationale poni boza politique lo kuta boye yango Kongo ekufi mibu tukumitano na libwa Kongo ekufi ko la politique lo kuta Félix est allié à Kabila. Bon, vous allez Félix faire pour vous sani. Beaucoup ça, beaucoup yo kanana nini. Akoye bisabino nini. But potota bino sika bwa mael. Loko abino boleka batonso mael. Boke tota bosa alliance. Ba ko bino moko moko ba kotisi bino. Bosa l'alliance à Félix botia mona lokasa. Yo comment d'être les coordonnateurs il y a alternance il y a AR Jean-Claude Muyambo lelo azoko lobala. Moïse a quitté Loamuka. Nalobina yo. Ngai na ko ebisa Moïse ba makalingomba boete na ko ebisa yo ba makalingomba boete to suto zu mukano to kotambola muka bato ba ko kenda onja moko ya vandine ezaka boete to ko sa politique to ko sa politique biso na kisasa to ko ne ma bana kisasa ba ko fia ko la biso ni ko so makambo batata wana awa ba mbeya wana yango na lobi suka na yango moto ko janjana moko musunga pe na muka pe na ju yangai o yangai ibanye za la muka eza ya bana kisasa eza ya bana Kongo ngana ye tumbate na sima moto moko ta zwanga na mosala okingai abenga biya ko sa mosala futa ko na suka tsanza te ngana ye pona Kongo mbela na okala motema ya Kongo ko sanga pasi na kokufa na kokola na mboko na ko mona pasi pona Kongo na tangi na pasi kelasi pasi esika ko fala kelasi ate nyonso wana pesa ngai motema makasi ya koya ko bunda ya mboko ngai na bi o ngana moni esengete bilingo ba koya sima ngai ba moni yango tine tumba ngai soko boko ba boye na kotika na ngai ngomba ngai ya muka. Voilà, alors Mike Nkeba est au à ce qui concerne meeting récemment, il y a le 28, Nanjil Place Sainte-Thérèse, où Martin Fayoul a salé meeting, beaucoup d'opinions sous ce lobby.
message qui confusion totale na meeting wana. Tantôt azosenga démission ya chef de l'État, tantôt azo reconnaître chef de l'État te. Mabena bino ba Congomani. Bolungi solo te, ba Congomani nyonso te, ba Congomani walo kuta. O ngambo FCC na UDPS. Bato nyonso ba biango te fesa job producte. Yo biango te. Takendaka na kinga kati. Na nkuku po bayoka na. Ngana yebiango te, ngana yebiango te, ngana yebiango te. Wa mo panisango soko yebi yango te kendo tuna Félix. Tuna ye, tuna ni bato UDPS. Tiela bango lisango na. Tuna akende ko sa nini? Na liboso te babimisa mapono. Moto ya mapono. Akende ko sa. Bato so ba ibita ibi. Soko to twaki minduki nde wangandi mateto na kanda. Yoko to twi minduki te bo mwana so ba joba. Ba preuve ezali. Nazo tuna yo. Ba preuve za. Kende preuve ibo so tuna ye Félix. Okanda ko sa na kingaka. O moto ibi bo konzi pani Kongo ko biza mabebo. Pe bato ba ko komisa bolinga tata mokonzi. Oui tata mokonzi yanze yako iba. Kongo malamu nango Sonia Kate. Sonia Kate moto ibi miso abula matali bokuta ya temi liboso lopango tie maboko na loketo wako tande ba otonge ndako. Kimbuto mwende nga 5 sasate. Atongi bandako ya milioni 500 ye wana tambola kana ye. Kongo yango wana yango Kongo to boyi. Okinga confusion nini na moto ya faru. Ikambo pole alobite to ebi moto wana te. Asenge ta jongi sa bokonjwa na papa imboka. Ajongi sa ta faru te. Et le quoi Dieu a conduit à bateau. Bapona qui était au Yebiango. Bateau il dépêche seigneur so ba koloba. Ah non si ça ba kosimba ko finga. Le kuta na bino, les citoyens ko pamo la bino. Le kuta bo yibi bo konti. Il fallait démissionner, à démissionner d'Engresse. Parce que ça so bozo senga démissionner pour utiliser méthode d'Algérie à Soudan. Ndeko méthode d'Algérie na Soudan et à mabeni. So ba imboka batemi mais dans le contexte so ba imboka batemi contexte ça mon côté contexte ya mon côté monto ibi bokonzi ba imboka batemi pour la cour constitutionnelle et après ça qui voit bokonzi ba to imboka batemi a confirmé élection na kende ko tuna kuna tango ba pesaka cour constitutionnelle tango ya cour suprême et bimisaka maponomi et tient Tshisekedi ya petaka serment ala pakanda ya liboso bana mboka te tuna ni bango tango bango ba ibe bokonzi la paranda ya mokonzi monga la paranda ya tete na kubuda ya mokonzi otetsuka na zwemo biso beto kubundela okeke kubundela yango Kongo esenge moyinde sila lokuta na bino wana soni moto ngo za bino boko moto aba boko finga bobani te bobangisa moto te kala boza ko beta tolo bo bate Kongo eza ya bino kisese eza ya bino lelo fa lo jonge ale 23 aviba la sino te kisese ya kesu ya bino te boal goba lokuta boaki pona mbongo na te oke kusangana bato babomi Congo des gens qui ont détruit le Congo bosangana bango eri mawa sika solo ego mona baki na posa bokonzi pona bokonzi bato nyonso bakufa bobotsani o bokonzi akabila mabasali Congo nyonso bino nde bonetolaka ata moto abomi Congo nde nini bino idepesi nde bosokolaka bato lingomba mabe bato nde bakufaki atomi na moko zotanga IDPS cash fotanga IDPS INC ngala tanga INC te wana ya lingomba te wana na bengaka kolo nango ndumba kati webi ndumba kati so bafingi yo ndumba yo abina lesaka bana nga bondumba na ngai natanga wana te moto wana doki ngai awa bato bakufa siko bato bakufa na ndako ya IDPS zomi na moko 11 nous ne connaîtrons plus la vérité il y aura pas d'enquête nous DPS au pouvoir bakokundwa likambo nde to basolo bavande nakotuna yo nanu tokomi na mpona elengi ya bokonzi nakozonga wana mbala misato tomi nakobango Félix na lombango mingi président de la République lombango il faut attendre le moment opportun baouverture la dossier manda ya mibu mitano eloko nyonso esengeli ozala na mokolo kosala yango atandi toatandi etika o bato batika ndako ya IDPS yo oyebi te ke Félix naleki na ye Christian baza kolala na ndako ya IDPS mokolo wana bango balalaka na te pa bayebaka baya koyano moko batikisaka bato baza kolala wana te balala na résidence bakolala na ndako ya IDPS na eleko wana mpe nako balikambo yo oyanga bakolala wana na ndako ya IDPS bango mibali moko wana balalaka na te pa
sikato kundwa to balikambo nini ya te boko sanga na FCC ngo kusanga ni bala moto yeba kanjete lelo ko sepeli le boswani ya ni mawa lokinga inde Fayulu ana confusion mon côté Fayulu ko côté mais eloko oyo to ko boya esa mesu na Congo te moto na moto azwa eloko oyo ko kina moto kinaye asalela yango ali ana ndenge na. Voilà, alors Mike Moukebaye, honorable aux députés, il y a la Mouka, alors n'invitez ce que Martin Fayoul, coordination Maloko mais pas Moïse Katumbo. Donc on a vu combat et avertir désir et continuer. Moïse Katumba au côté na chemin wana, il y a combat et vérité désir. Tozo que de Nanzela na Nanzela mi balé ne tumba ya musu. Lelo Katumba ali coordonnateur, Fayoul ali président élu et tout moi les Voilà, il y a des gens qui ont fait ça, la muka ont fait ça, la muka même a yende, atali ça y bosso, il y a baimboka, il y a baimboka, bakongomani peuple ont fait ça, et tout ma erokoba, tous avez un président élu, au début en malam. C'est comme si vous avez étouffé, vous avez étouffé, quand vous avez un follow, tous montent étouffé, yemogo, a été chibiso bien basal, oh y passe pelina, tout ça l'ingonga moko na yelo bien bosso. Okinga moto ya liboso songeli totuna ko ayebi mala moto Fayulu alekaki nanga kone abengani bato motoba na seni abengani bato motoba ba technicien ayebisa bana mboka bengani moto ayebi esamaki na seni si technicien balongoli ba voilà nako ebisa yo kende ko nanga tuna ye alongoli bato pona plainte oyo SFM il a déposé contre Martin Fayoul. Oui, il a dit que plainte. Il a un certain solution à déposer plainte. Comme à sécurité, plainte. Ola linanda kono ti ola mukia obina gotia plainte na Fayoul. A ko sakane. Hein? Oya langa makamba pamba bata welanga makamba Kongo ya solo. Ola linanda kono te soko liaki ngai soki manga mobeso et comment salomi no ngai. Ah OK ngai ya mino no presi do ke pa ya penje. Hein? Tikanga makamba pamba. Hein? Makambo Kongo za ngo epasi awe bele awa. Ye penje ya miyibi bali awa ko kanga bango te. Et il y a mon inde plainte. Ah wana yemo ko na kati ya makambo ya nkuku. Plainte PG. Ya mosani ya sani na Kongo. Mboka ko kufa boba ko yiba la miso na ya mosani ya sani na Kongo. Na assemblée provinciale yango na to bengisi gi matondo. Po na miso la mboka. Oko mona nkase ko malobi kuna ndenge bokonja kimbuta ngi matondo ba pomoli mboka. PG ya ko kanga bango. PG. Voilà Mike Mukeba alors donc suki ça to solo après ça biso candidateur ta bacha biso mo sapinali soko l'exateur toi mi bale solo ah go ya mambe pamba wa batika to Kongo ya naki basi ba Fayoul bon tout Fayoul pe na basi baye comment Fayoul a cotisé ba monde contre le chef de l'état ya ko benga moko planté et moko placé dimanche a benga placé bon et bon so ba bisi ka moto toi ni ya so ba bisi moto solo bo bi ba ko se fini ba bisi solo baby si solo soko baby si solo te aya ko ebisa ba kongomani te na kendaka kingakati te aya ko lobati aya ko balukute kangiye elingi na makolo yaka ko ebisa kongomani te soko za moto solo yaka te olo basoko kendaka kingakati te yakati oh de tenti sekeda la bisa ko yango yo ya okenda kingakati butu po baya ko peso bo yaka ko ebisa ba kongomani aya ko lobati. Voilà, alors, on a évité tout comme ça. On a batika ni Fayoul avandaki. Baluka baya kosimba biso sika o teto koya kosilika et ya kokoma mabete. Kongo ya posa na côté. Botika ni Fayoul avandaki. Kongo ya posa ya kimia. Omoni banda to kosamba sa opposition, to sel mobuluter. To bebisi mosala na yete. Bino pe bazo bebisi ma manifestation na binote, police azo sala mosala kitoko. Ah. Yo yebite Félix aza somo koleka azali signe changement azali somo koleka Kabila démocratie comme vanda malema le 28 avril bayebaki yango malamu te nani Fayoul akozonga baka banaka bakamati bachaki ebembe papa lutumbe zonga le 28 oyebi yango te Kabila azalaka soko IDPS sa meeting atindi PPP da sa mko so
Kabila azalaki soki pepe so idps akotambola ye pa atindi pepe de mokola ms atambola atindi pe pepe Félix asali somme ayoki te lamuka bakotambola folo koya ye ake kosalela ebembe ya papa Lotumba c'est au programme organisateur même basalaki wana yo oza tata mokonzi boorganisateur bakotia eloko bongo ekokotia mobulu yo tata mokonzi opekisa te libota moto eboyi bakosa bato directeur ya cabinet wapi directeur ya cabinet ya misolo kotia na libenga directeur ya cabinet libota Lotumba moto yokisi bango sonya mpe baboyi oki ngai okoba démocratie ya wapi batieli biso akomi kosalela ebembe ya moto somo Félix bomoto eleka nyonso mpo na bokonzi libota ya Lotumba moto boyi na baninga na ye batediki nzala bango bato baboyi eloko feti yango osala ya somo ya kosakana te bato bakokende pa fei bakenda bakomona te ils savent pas observer mais abel kwa Kabila eloko wana sali eza somo ya kosakana te kosala ebemba moto ebembe Félix wa somo na bangi yo na banza te ndoki olela kinga kati wana ese bandi obota momo tokotala epa bakokenda somo koleka yoko badémocratie bakangaki fils mokoko yo ozalaki te yo aki awa te fils mokoko asali nakotuna yo mituna ya yo problème interne bakangaki ye poani na nzela mibeko démocratie bango wana basala bandi okanga démocratie ya wapi yo moni bato baye na posa démocratie batie mibeko na assemblée nationale babite règlement intérieur opposition azala na kati ya bureau batie opposition basangani na FCC opposition bapesa place rapporteur mobeko lobi bongo tikani bango bakosuka bokonzi ya lokuta ntango bokosenga ngonga ntango mpona bango totikeli bango ntango okomona ndenge bakosuka oyoki ngai tala ndenge bakomi kopotana oyoki na misolo ya bula matali bakobenge maboko pembe 120% dépassement budgétaire wana ya moyibi te obenga ngoni maboko pembe nano se mobumu kote yoka dépassement budgétaire na ye na dika mbongo ekobima mwasi ya dika biso ake poto akobuka magazine nyonso asombi nyonso akenda ngo ndako Gucci, Coco Chanel nyonso kuna na poto somo soko akoti kuna na libande ya bato magazine nyonso bakomusepela akosomba nyonso na Champs-Élysées nyonso akei nango te ya ye moko ya mwasi ya mokonzi ya moto ya mbongo te ateka wapi yango wana dépassement budgétaire 120%. Oki yango 120% maboko pembe aya loué na présidence na présidence asa leki na 120%. Oya kotuna ngai yo amopazisa moko ndi koluka rapport ya banque centrale yo akotuna ngai ya liboso yango ya mibale po ba liboso no ba liboso na profiter tala bato ya IDPS bosuki suka na bino yango wana bona sonité on dit qu'il y a des dépassement budgétaire de 120%. C'est à Félix de venir brandir les chiffres. Ce sont des chiffres publics, le peuple doit connaître ces chiffres. Voilà, sonité, vous nous demandez les preuves. Il y a des ségrégats qui ont balobé ça sur le terrain, bon. Et il y a un peu de retour dans la balabala, c'est à lui. Oh. Et il y a un bon pour le matin, il y a un bon pour le matin, Yaka koloba maboko pembe yaka. Voilà, comme Nasuka déjà alors 100 jours comment on a 100 jours ya Félix Tshisekedi. Tala botika ka bato avandaka. Nalandi moto moko Kongo bato musulu kwa mtu ça avec quelqu'un dit à top au moni soko de qui ici gagne sur tout va maintenant tout marche. Oh, wana ndokité tata tout marche. La de l'état de où tu tout du Congo attaque à tout bien ça ko ta faire en 3 mois bongo à Congo. Tango ba 100 jours yo zotambo olongo commune administration ya wati otambo Congo mobimba poni bosa boko na yebisaka bango ba yebi musa te soko fa ya kenya boko na yebisa fayulu ko yebisa bato makambo 100 jours te za tina te Congo ya kufa to sabe musa mais akotika pe bongo na tanda Assemblée nationale pe ba installer ki bureau définitif te fallait zo ba désir boko urgence 100 jours ba chai on nommé premier ministre gouvernement comité à 100 jours tant que fait ça mise cabinet c'est que mise cabinet caméra quand le comité de 100 jours bébé
pourquoi moi machombaka na manzoto mama poto moto kaka bona sanju pona misolo esunga mama za mwasi lokola Dalida lokola nani Beyoncé kaka bona oyo kate kuna na président de la République Félix Salembi kalata ba ko ministre gouvernement ba bengali ake na gouvernement tango Félix abimisi balobeli na mi baye ba be porte-parole ayeba avant de ndako ba abimisi bon ba yebisi ya tata simi moto sa yebite ba bolongola yebi ba yebisi yete mabele ki aye na compagnie moko kombo na ngo Semibo te compagnie wana etonga bandako logement sociaux moto ya boni 15 millions de dollars ba ke do kunda bata bo Semibo etekaka bakiti na ba mesa et ça comme bandako te si ma Semibo nani mama Amida yo kama kambe ko musama na mboko wana kaza présidence yango wana biso Félix alembi ye penza ko sanza awa na compagnie o mosusu ya Bulamatari esaka makamba mais ndem besoin publicité premier ministre nani wana ko tuna ngate tuna bango na kabila wana makamna ngaite na bokonza bango kukuba zo so ba ko tia nani batia akei na compagnie ya Bulamatari etema kama mabanga atala au moins te balongoli moto azali moto ali bosoku moto wana akangi bato anga bisa banga atala tango yedi kaba yotanga be toka ba mabanga na toteka mokonzi ya compagnie wana boy alukele mbeba lokuta balongoli o batie nyembo kendo tuna nyembo na yo na dikaba botie mabanga atala wana tuna nyembo mabanga atala wana yeba ni kwa bakanga kyamo batie yango wapi na dikaba soko Félix abika mwante yango na ko bangwa mabanga ya atala wana nyonso kozwa bato bakolela liboso ya tango matenda bato bayiba Bulamatari wana nyonso bango baza osenga 20% ba mosusu 30 dikaba 50% na président de la République 50 na bisio balibane bato bayebisi ngai na soina balibane bato baye président asengi bango 50% o bayaki mpona kofunga bacompagnie donc commission se continue 50%. Maman aza petete maman a mwasi ya kilo oyebi te tango Kangudi azalaka na azali mpe nano na ministère ya budget sanza nyonso oyebi Kangudi azala kopesa boni mpona mama mpona manzaka na suki ya pamba koto mitano na do ya 5 millions nga soki opesi nga 5 millions tokolia na bana mpe kotikala yeba kopesa ye mpona suki na manzaka na Kangudi yango Kangudi alembaka wana bakopesa mama Mida olingolo mama Mida mpona suki na manzaka na droit l'ancien collaborateur mobali na nde mozalisi ya likolo na se ye moto azwaki Kangudi atie ministre budget sika wana na bino kaka mpona bonzenga na ye koto mitano 5 000 dollars par mois maman apetete voilà mesdames et messieurs honorable okobomisa papa ye abikaka soki azwi bokonzi misala ya Bulamatari awa kwa motambo tanga kolongwa akodojulo wapi okobomisani ye po bokonzi ya leta bayeba yango manda ya leta esila tango bomande kosila okosukisa tata wapi tata bakokufa mama tika tata kimia bosani koyebisa mama ayebisa papa na mwana na ye molendo sakomi oyo moto ezanga eloko kelasi ya 6 mais zela la cour akata makambo na bino na molendo sakomi babina etandeke babitalekinga na mbongo gabi na mbongo nyonso aza nango na moto polele na koseperanza nanga mokeba ya mobola na mbongo nyonso aza nango na moto polele na ye na wera na mbongo baa nango na mitu polele naza mokeba ya mobola na moto amolele ça va merci nango na mitu polele naza mokeba ya mobola na moto amolele ça va merci honorable nakoki kotala bato wana te nakoki koyoka bango likunya te naza lokola bango po tata monene soko ya moto pole bato bakosekaka yo bakoseka lokola wera ata olobi nakoma wera nakoboya naza mokeba ya mobola kasi moto eyali ponga nakenda kelasi mpe na nzwa bapo ya malamu naza mokebai oza moto oza ate wana misolo soko oleki boye soko baluki bato bakoseka bitabo na misolo na busoto atwaka soki wapi ya ye molendo yaka ya mindele ya bato ya jivele ya kokosaka bango soko baluki babita monene molei ya pamba motopolele tokotonga Congo le Congo de lettres moto oyo aza nango na kati pas le Congo de la voix c'est quoi les avoirs soko oza na mbongo na etali yo
moi tout le monde mbongo bana ngomi balé ya mikemike yewe kaza mbongo kwa yusundo ana ngolo kwa Michael soko yo bisi bato batenga baleki yo pe bato pe baleki yo na we rasubo weni nani yo na we kona komba kona tuna ki yo usani na politique na sema bena ko peso toli bato ba seka yo pour moto et de côté na peso toli na sema beba no ba ko ka soni mo na bi na tuni yewe usani na politique ya tindi moto afinga ngai babi wale kinga na mbongo yo moi misolo yo okokana yusundo na saif kate soko yo le kinga miso ba pe ba le kyo ba ni sumu obuki mobego oya ngai na liaka moteke na ngai ekokia oya yo oyo kinga kasinga na ko separanza mobola na moto tenazo moi miso ya mabanga ya kuboka ka bato tongo pokwa yo so moto mbongo boka bato mabanga babi ya ngaza ko tambongo so ngoko ta studio asali liste ya mabanga salif kaita saka liste ya mabanga we hakotika makambo ko ya moto mbongo salif kaita saka liste ya mabanga yusundo asaka liste ya mabanga osai liste na pesi 1000 euros 2000 euros nzembo ekufi na koboka ka bato molendwe siba otinda moto ya kwa bisa kongomani te yo moto mbongo soko moto mbongo tika na mabanga poto mona de rubika okufanza la ti ça va honorable merci tika vraiment mabanga tota soko moto mbongo yusundo aboka ka mabanga te salif keita bano ya mikeo ba bimilo bia na Nigeria yo mwa ba boka mabanga ba ko to musolo ya so to ko bisa bino soko bozaki na moto bokoyeba epai nini bokoma na mbongo na nzela bino la nzela bobungisa sokoda bokoma na mbongo ya solo bakomba bato nyonso si ya bino na monoko okoyebisa bato ya moto mbongo soko lingo sa nzembo pembeni awa liste Usman yo somo na alanga nzembo ya kana mbongo po akota studio akosali yo pe ba kobwaka oya kobwaka ngai etali ye pe na kotelemela ye mabe okono bwaka nga po akena ngoni na boso bapampa ekopesa ngai eloko yobakisa ngani to ekolongola ngani eloko na kobunda esengeli kokata oyo nabengaka na lokota français le copinage incestueux entre la classe politique et le monde de la musique ya mikili mibale ya kokabwana to babaninga na biso te soki fali ya moninga na ngai engo batabwaka ngai akoya kotanga ndako akotala epa na ye oki ngai moto nyonso soki akoyi moninga balanga nzembo ezaka tete ça tue le Congo bokomi koyiba mbongo abulama te mpona kopesaka bango balanga nzembo babwaka bino natuna bato aza kobwaka bango ta bakoyi bakonzi leyo bakendani remi musungai babwakaka ye lisusu ta batata bozo bokomi bobandu neti nga boyelanga moto ya miziki awa otala kobwaka obwaka nga libanga mpona nini soni mpona bana nga bayoka mokeba ikoso ndakisa yango wana oyebi nkolo nango toke kolo nango ye wana oyebi ete kolo nango le pacificateur soko apacifia nini soko walungu nayebi te Congo eza na bitumba wa makambo nyonso na moni pacification te yango wana ndakisa te o bato bakopesa bato nous devons couper ce cordon entre le monde de la musique et la classe politique et la société globale, monsieur. Ngaïde na boina kokutana na star ya musique, star ya ndembo, ngana likolo. La classe politique et la société, elle gère la société globale. Na kokutana mama le na kosutuka po mama la yebanate. Po na mbongo mama le te talinga ite. To ya mputu trésor. Ça me regarde pas. Michael était très riche là-bas. Où est elle disait ma bonne Michael était. Avant qu'on s'accane au Bamata comme c'est mon ingana. Ça doit s'arrêter. La société politique est une société d'excellence. Elle est la société globale. Walikolo, Ogotabatonio, Ogobongisa. Ogokutana Léo Messi, Anambongo Naebo, Pesani Motaleka Leki. Ah, Moninga Naote Nangonga, pourquoi? Au Vandope Mokanisa Makamboga Te, Yona Pova, Balanganze Modebagoton de Pano. Ah, plaise aux âmes au pau. Pesaye 10 000, plaise aux âmes au pau. Pesaye 5 000. Ça doit s'arrêter. Bamise ba batelo ko na kubundisa ngo kata ibabwaka bato po bana mbongo te kan so yo kubundisa ngo pona ba homme politique pona Congo mobimba eko boma Congo phénomène libanga ezama soko bato un particulier ali babwaka etali les hommes politiques doivent arrêter ça
ndenge bakobwaka politicien yango wana elembo te bayibaka mbongo bapesaka balanga nzembo utaka na mosala mbongo bakofutanga 6200 dollars na assemblée nga bando pesa balanga nzembo mikolo nyonso soko moni moto akopesa balanga nzembo mbongo aza na kati ya politique akoyiba mbongo abulama te koluka esika mosusu te mpo kopesa bango mbongo ndenge mpo bango mpo abwaka oyo esengeli kopesa mbongo. Si les particuliers veulent être chantés etali bango bayi politique esengeli batika yango. C'est quel modèle de société que nous voulons donner à nos enfants? Modèle de société Vital Kamerhe? Hein? C'est quoi ça? Comment une société batonga kayango avec des valeurs. Batika katembo kekenda boye. Ce que l'on a mabé sur le plan moral et c'est que côté mais yango. Yango nazo yebisa balanga bato nyonso ba kongomani ba diaspora. Slogan na ko bisa. Arrêtons de dire que nous sommes un grand pays. Construisons un grand peuple. Voilà. Merci par là que honorable Massoulessi. Okoya lobi na isuna liboke mosu pona kamera na bombeli. Ba koyela ngai bankasa makambo ya Dieu ba misolo. Na bandanga za directeur ya oye moi noki na tongo makasi na pourquoi ba koyela ngango lobi to lobi okoya to komona na la kisa bato makambo kamera ko sa. Tokozonga surtout si bande tokozonga poto mona ba presse wana o lobi na ndenge ya RDC façon Vital Kamerhe. Il y a ma bala, il y a blingi blingi. Congo Mawa. 5 années va d'indépendance. Voilà comment un directeur de cabinet se comporte. Un homme d'État vit dans la sobriété, dans la simplicité. Motobo matin à Kate, à la petite pembe, à ma bala, à la plage. Non. Ça, c'est pas un homme d'État. Ou on a un montant à poser pour surtout comme cet homme-là. Voilà, merci honorable Mike Moukibaye. Voilà, mesdames et messieurs, Mike Moukibaye a répondre à Mituna Oto, Pesaki Bolani, position Bolani, comment à l'obipé, recadrage selon Yassali par rapport à Yahweh Ranson, par rapport à musicien, par rapport à la situation Yamboka Nabiso, Ndenge et Zakoleka en tant que acteur politique Yamboka Nabiso, député provincial de la ville de Kinshasa. Yoki Yenenga Lobi, Tokolobani, merci Nabi Union, restez toujours fidèles sur 3 abonnez-vous massivement sur notre chaîne Vocal Info TV. Bye bye.